Oui, bandeko, topesi bino mbote bisika nyonso bozwami. Tozongi lisusu awa mpona koéclaircir bino par rapport ya situation bomonaki comité ya cellule base lufu frontière tosalaki déclaration moko lobi par rapport ya déclaration moko frauduleuse oyo ministre ya commerce provincial ya Congo central asali par rapport ya nomination moko intérimaire oyo asali na niveau ya marché kuna. Alors bandeko na ngai mokose souvenir keno na mikolo elekaki marché wana ezalaki dirigé epai ya UDPS epai ya moko ya baancien président ya cellule base ya biso UDPS sur frontière awa ntango asalaki baaventure na ye biloko nyonso asalaki azwaki problème na hiérarchie mobimba ya parti banda na niveau ya secrétariat général tokomi ti na niveau ya fédération section sous section ti awa na cellule azalaki désavoué par tous nde omonaki ayaki komettre mpe badélure mo asalaki bapropos moko atenaki contre la distinguée première dame nde esali keno bakange na mokolo ya lelo. Alors na niveau na biso toseremetaki na maboko ya hiérarchie ya parti na biso entre autres les secrétaires général Augustin Kabuya Mwanabute le président fédéral Tade toseremetaki na maboko na bango nde babandaki déjà badémarche wana bakotaki déjà en contact na gouverneur po ete bazongisa ya UDPS kota oyo ezalaki ya biso ya UDPS. Mais à notre grande surprise tozalaki surpris na mokolo ya jeudi koyoka ke non arrêté moko ebimi na niveau ya ministre ya commerce portant nomination ya baanimateur ya sika na niveau ya marché kuna. Alors na kati ya nomination ndoko biso tozokamwa eza nano ya liboso ministre anome motu wana confirmé comme titulaire na poste wana par rapport ya nini argumentaire nini oyo poussé ye po asala eloko wana toyebi te. Est-ce que ministre azwi temps ya kodite motu wana depuis départ ya bi oyo depuis arrestation ya bi oyo ntina ata nyonso etikali oyo akuti nini na kese eta ya situation nini akuteli wana nini motivation nini oyo esali keno akonfirme motu wana comme intérimaire comme titulaire place wana ya mibale azwi ndeko chansi atie ye place wana ndeko chansi aza motu ya UDPS oui toyebi aza motu ya UDPS awa mais nani apesaki Jansi pour achaye anome place wana Jansi a se retrouvé na ordonnance na arrêté na ye wana ndengeni azwi kombo ya Jansi wana wapi nani pe apesi kombo ya Jansi wana pour nome place wana eza question ya mibale aye kozwa lisusu ndeko na ye achaye place wana papa politique wana ya ba pot de verre ya ba pot de cassé eza déjà révolu toza lisusu na temps wana te lelo mokonzi ya mboka ye na état de droit toza kolite contre les antivaleurs toza kobundisa baantivaleur nyonso mokonzi ya mboka alingi bamafia te soki lelo ndeko atuma tubwana azose retrouve libanda eza par rapport ya bacomportement oyo eza par rapport ya baventure oyo ministre ya commerce aye nango yango wana toza kodénonce yango jusqu'à notre dernière énergie wana eza kota ya UDPS tokonégocie yango te tokonégocie yango ata na mutu moko te tolobi bien ke non tokonégocie kota wana te mutu wana azalaki adieu ya di oyo ye soki kosongela fa songela place na ye place oyo azalaki soki kosongela fa songela tolingi koyoka makambo oyo esalemana te etali biso te toyebi mpe yango te ce type là n'a jamais été membre de l'UDPS ni de près ni de loin toyebi ye te na kati ya UDPS. Alors loko tozosenga na ndeko na biso excellence monsieur le ministre ya commerce tolingi kokota na rakili na yo te toyebi bapole de ve bapolitike wana ya kotya bato na bino po bozwaka baindizia bozwaka bapole de ve bozwaka bambongo tolingi bapolitike wana te eza biloko mokonzi ya mboka aza kolite na yango. Alors excellence Gimba du ntango aye alobi keno azotambola sur trace ya bonne gouvernance oyo mokonzi ya mboka afaki beto aza koprêche toyebi bamafe nyonso ndenge elekali combien ti a réussi soki ozolinga te kena soki soki les choses à venir avec preuve à l'appui na badetail nyonso ya biloko nyonso oyo ozwi bamakambo nyonso nde babubutike bomanikasi eloko wana tokozonga yango etoyebisa lelo mikolo na yo ozala mike na kati ya gouvernement provincial elo tozoyebisa yo ke non il est encore temps osi rattraper bamafia ozosala wana biso UDPS mosala na biso c'est dénoncer les antivaleurs combattre les antivaleurs antivaleurs aza na bisika epa na biso te antivaleur biso UDPS tokonégocie na théâtre moko te lo tozoyebisa yo aventure nosali wana ezala mbala suka peut-être oyebi na basa lufu bien te
wana eza kota na biso tozoyeba biso ke tokonegosia yango na mutu te mutu wana oyo nomeli par rapport ya biloko ayaki kopesa yo kuna biloko baya kotikela kuna parce que faut pesa biso rapport audit nini osala quand est-ce yo menaki audit mpe mission oyo tindaki baya koankete basali mission na bango mpo bapesa conclusion yake no oconfirme mutu wana esiki tomona yango bavantir boye nango wana yango nde esali keno atuma tu bwana azala susu atete ya gouvernement te mais lokola bino boye mpo bosongisa bavantir wana tozoyeba biso excellence keno biso toza UDPS biso toza badescendant ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba biso tokotikala konegosia ata mokolo moko te na antivaleur wana ozosala eza baantivaleur oyo biso toza kodenonse oyo biso toza koboya alors nayebisi yo avant nazonga lisusu na badetail ya makasi dans les jours à venir nazoyebisa yo luka ose rattraper omodifie bavantir tosali wana toyebisa biso nani apesaki okombo ya Jansi nani quand est-ce otindaki bato baya kosala audit awa depuis dio yakei depuis chargé ya finance wana adémissionnaka quand est-ce yo ye kosala audit otrouve que non bacommerçant baza na weze kuna bazokemba bazonyonga bango makasi okuta mutu aza na mikanda eza na ordre bazoexige afuta su mikanda misusu mbongo nyonso wana bazosala bacommerçant bongo komo mokonzi ya mboka ezofingama mpo baya kopesa bambongo wana nyonso apres ozozwa kofele biso mutu ya ndenge wana mutu oyo amemiki oyo na libulu c'est ce type là mutu oyo asali kelodi oyo ayese retrouve place aza wana eza ye mutu aza koekwantete oyo na bamafi ebele alors excellence tozoyebisa yo ke non tolingi vraiment kimia tolingi yo mingi yo mpe luka mpena osala effort nyonso ozonga na nzela il est encore temps luka po se rattraper je dis et je vous remercie.